Ton papa chéri de toi. Oui, papa. Il suis là. On fait du bien. Hein? Ça fait du bien. Et Bendo, ça fait longtemps. Papa, mon père n'a rien. On est qui m'a gambé du bal. Hein? Bendo. Papa. Si yo zo silika awa. Kele kino ba sentelo ngosala makam. Mutatia. Wenge zebi ye wana. Mutatia bisane ko na yo yeyo. Longwa kuna. Malène, mais papa. Non, on a nos salles. Je t'aime trop, c'est la mode donné. Mais papa, il y a un moment où il est commodé, papa. Na couper on m'a ben la cause on dirait bano ba kena ulaksa ba boutique na sando na pia depo ba teka bien nzoko ba beta ba tukwata papa obi kena mama ngema ba bloko sala o sepia na ngote olinga mona lo kwa mutamu sala na okena mwana o mama ngema zana photo ngana zana Afrika ta sepelite yanga nini tika boy papa tika ngabe na mkomsifuka na longwa na ngata hapo ba bloko mso sala nga sepela na ngote papa respect za te ke naza mwana na yo ka boy ka kofinga nga tout le temps yo mo kutongo na lesa midi na lesa bongo ya prévu ke lukanda ko zwa kasi musala na ngwana yuza tata na ngati yo ka sonete bizu ndonga la Richard moto moko bien ataka le kula yote ma bunyi na fina le loza na mikili ya poto ba junior mo chambre de commerce ayo lo bilanga mama ngema papa ba bijou ndonga la na mbamsu famille na baonde bundela bango yo ebite yo ningo bundela bisote zaka ofinga ko bundela ngeza kufinga na ilongi yango kimelo kwa mtazobi msalbo manzambe papa na ko ta sidi papa bien joué Bendo papa dis-moi Bendo quelle surprise hein grande cerveau ça va hein pour toi OK voyez na Bendo bien habillé avant allez comment votre ami après Bendo la vie ngai mutati ya Bendo papa aussi aller derrière et bien dit ça la bureau hein surprise na sorti la surprise papa kuna na Canada kama usana na Marsavco non papa bon na moni ba au mobile na suma musi papa tika papa c'est mon dire Bendo ngai bataka tukuba sashiri ke Bendo ayi yala yo fanda nataka na mwana koto merci papa yo fanda Bendo papa mama papa tout le temps ce que la Frandi donc souci n'a aucun makasi de bien mon papa chéri de moi Ton papa chéri de toi. Oui papa Il suis là. on fait du bien Ça fait du bien. Et Bendo, ça fait longtemps. Comment va Nadia Nzouzi? elle va bien papa Nadia Nzouzi. Oui elle va très bien Africa Food Business. tout se voit bien Et Tendai Mabokovang. il va bien aussi Et Rachel Fouta. elle aussi elle on sentit le poteau na noni mais le poteau na senti que yo ebi papa papa mais c'est il fallait signaler biso taille la surprise la surprise papa Doudou qui vous là azalakana on comment appelle ça Lubumbashi Mukonja Lubumbashi Doudou qui vous là Doudou qui vous là oui il y a dans le Lubumbashi oui tout le temps bakatindaka papa makayabu on se pense pas comment Bitoyo ouais atindaka papa abatindaka ya tindaka général il y a filemo ya maman Angel nyota pa tinda OK papa mais na mona zo sola ni yepe ya uti auto ye oyeba esima ye nasololaka na ye banda nazalaka na ki tosololaka même na réseaux sociaux ye na mona ndokwana yebi nde nalobaki aya kozwa nga na aéroport mpona sala bino oketala papa na sele pepe papa yo yebi ye otie singa rouge wapi nomona ilonga bana mwana nsemi papa omona otamboli na ndike papa comment ça va ouais ça va biso ba problème na yebi se kelenge no basenta eti wenge c'est vrai ça papa oui asa zemi wenge azala zemi kenda pa mobile na ye soni procès de la honte mobile na ye papa nga usala wenge mikanda yana Canada non esa ipeka bien de yo yebi ko sola na papa bien pour makambo bena ye ya donc ndenge na yaki boye na pour des choses na ye pour na makambo ya mobile na ngai ya libala après deuxième chose pour na wenge po copine na moi azalaka na Suisse elle est forte na vrai chérie comment ça fait la cible tu as déjà passeport on a tellement azai longue kokana na wenge nde
bacha wenge wenga linga mbali moko ya mwindi lokola Fabregas ye mwasi lokola wenge akesala tone pa place ya wengi wana kwa kutosala ngane na kina ngapo wenge asali baza mwana mwasi Ebena ongana sali na wenge. Acho na bunda kuna makasi. Na wenge klasi papa, kolia wenge kolata wenge. Mema ona poto mo yibi munene mema yi. Papa nzo bakuna wenge, wenge aza mwana mwasi akokena bali mbala moko. Omonteke mbongo zo soma na famille papa. Ya kokenda bali so bali ne mususu bali azu mwasi na bali. Na sunga famille papa kulinda za bweka ndia za kabwe musale za ngaso na ke kuna e komje. So ne koma kutu na mema mobile tina na police. Amema wenge na hotel moko na makala kuna kota cimetière hotel Makunzi. Franchement, je suis désolé, je suis désolé avec ça. Hotel Makunzi. Je suis désolé avec ça papa. C'est pas bien. Comment on va pour faire cette chance? Eh, mundela kosinga. La terre, ni ne ngwe chaque jour banana ya abilo na ko bunga. Na na famille, na za na famille na ba yana ngebele kuna balibanda mo. Ko yiba wa bloko ya na se comment ni no mo mundo ko fute na ba bloko na ba ndeko no ba oyiba. Boni boeko, ko soigner ba langage na yoki. Na lobi na te poma, na lobi na guérir. Na lobi na te ko sakana wa ke na biso ko sakana wa te na lobi na. Yo nga ko yiba yo. Na lobi na te ko ko oyiba déjà, oyiba déjà. Na ke bana ni. Ta yesa ndeko wa bi loko na wa yibi. Na na soma bloko na neni meka. So za mo bala te me meka. Mais pour ma mita bien ça risque ça la fausse couche pour l'anga. Na neni, poyo na sa fausse couche. Poyo na. Bita kana place na yo. Et là on est là on na ngwa. Ka bende na bona ko linga ongai. Yo. Peksa mo si wa kaka ngamba suka na oguna ngate. Po manga we kana na temwe e ona ke okrake. Yo. Ozo wanga. Omwende biloko ebunga na ndako. Na ucho kota toilette. Na sali toilette, mai osope zaite na bimi pona zo mai na yo no sopa na ekuta salite zaite. Obimi sango na evisio. Loko. On peut pas ni na obo. Ni mo yibe rekila ndako. Boni boyko? Na yibi ni na toilette lo oyiba salite ni elo oyiba ngona. Obimi sania. Oncle Kinoki. Oncle ga no boy. Mbonga wenge zalake na. Omolinga okopesa ma yo sala ba je yo no kuta na te. Encore yo no mo omi mona yo mutamakasi okobimisa ngai. Bon, on ça complot. Donc bon, on est sans rebelle. Et à $200 on a 3 ans ma femme a tindé les $200 on il va $200. $200 on va francs $3. Donc non, on va bien $200, réserve. Bibi Sambo. Bibi Sambo. Moi ça remanque. Bibi Sambo on a été kilo ça rana ngati. Bibi Sambo. On ça rana ngati pomba. So le to panza na pango to panza. Keba. No kondo position keba. Omoni yo. Ah, te tira la yo kanga na olobana. Anoko yo kanga na olobana. Omoni rere yo sala. Maninga za so yibi ndengo wana oyo lobi noko pourcentage nango. Okera pourcentage te. Obimisa mbo. Obini. Abimisa mbo kanga ya bimisa mbo. Mbanga na ama msuna sana na tokuta na base puna. Yo pesa mbongo na yo pesa mbongo na ebisi. Mo wale uti na famille na bino te. Na mo wana ndako yo pe. Na zo bungisa biloko pa ma dernièrement na uti bungisa ba corona na chaîne ndako. E bungi kala boy. Bonjour. Presque keye bana te. Obimisa mbo. Ah? Oh, tu connais le babouza qui ça ça? Pichona non, pichona photo. Ah ben qui ça qui ça? Oh. Pichona dans non on a ati. Makangu non. Yim de beni. Azana qui ça? Oui. Mon salut biso surprise. Ngana na parler awa nazana na noko na leki na nga conseil le bana no sali crise no sali ki panga mona ibisa sali crise no ko tata ko sala crise merci ko bien to apena pomba zo pomba ya bodo babi on ne solution ana solo ko yo ne solution makambu na bi ke basket la ngeye pesa Yambishi, yonne, na via, tu as la paire à l'écart, soyez noko. Alors, c'est mec, Bokilo. Bonne. Ah, la sepeli de Oye. Oh, Oye, Ningamo. Abi, Aïlinga va condom. Alors, combien de condoms? Il ira bien. Ah, me bali.
Moi la masse, moi la Depuis ce pingat. J'adore, il y a pas condom. Allô ma belle. Bonjour c'est Meki. Nengane suka puna baleta mwana oyelinga. Ah, Toyota la yona yaya. Leta nini? Eh ma belle, moi sina biso mon. Pourquoi zongi la bikaba? Ayeyo. On se l'a bango hein. OK. Depuis dans la studio. Pour ma part en studio. Yo ça ce qu'on va plus. OK, c'est bon, merci. Ouais, non, c'est l'appel non. Ouais! Bon niveau. Solution mon ami. Comment nous ngana mwana nzambe. Oh, atabongo ko. Solution mon ami. Na chana sina ndé. Ah, boma moto déjà moto na mbongo ye. Mon obi ma dépasse na ko mosala yo yeba. Dépasse non. Moi na kotambola ye mo kando tambo ye monter na sima bien cortège. Ba yanke ka mbeli na machine. Moi moto na statut na ye ya WhatsApp acha lichette. Et voilà Chani. Ke mosala na Non, non, bien, on a bon, maintenant on a place ya zala. Oh, tout ki kabiso mbali. Et binga le. Kana na ki tout comme non. Ayi biole ki me zou attends okoma kuna zou ezanga te. Eh bon zou ezanga tene ya makamambo. OK biso mo ko ça ça ba cheke. Là ta bien beau peto. OK tike na ndeni. Ngamo mno OK tike. Yo moi sina election. Ozomona oyo tata mwasi ya mwana bike kosi Mbote tata. biene mutu acha wengi libumu mumbale wengi kumbwa ni mwana mwini Donc moto aviola wengi. Yondo jemisa wengi. Tena zemisa ite. ojemesa ye omemaka no tele makana makunzi yo kasinga na kosi Olinga opesa en forme ni. Otie zemi. mitera champagne mwenje na bunia Mitera, boss de boss. Boss de Père baby yo baby mitera champagne. mitera champagne mwenje ozi ingénieur Fabrice Bozene na bunia Oh, mais au moins Mitterrand champagne lokola za mutu moko butema bobo. Voilà. Asungaka bato. C'est normal bato yo so ba yeba. DJ Parce que Mitterrand champagne aujourd'hui maître CD médaille d'or. maître CD na France champion. petit nga kauka na ba prince ngelezo. Akoma mokolo. prince ngelezo. Mais comment baton tu yeba ndeli au moins que famille c'est famille c'est l'argent Au moins na français babi français babi ni. Retire au diable, fouiller publicité. Pisson 126. Vaut mieux que guéri. Mais ça, je vois qu'il a l'érosion de la matière. Ah bon? Oh. Il faut bâtir sa maison. Ah oui. Parce qu'il y a un tel là. Père, biso bangala bena ndako ko bundisaka mobali. Pas même ba. Ya petika tozana ba paya wakaka mungala. Père ayebani makasi. Mungala mbadezo liata liboke. Même maman ngema na Toronto ayebani na père. Nani? Maman ngema. Maman ngema na Toronto. Yapo yebana batapoto. Papa, maman ngema la bela donc na éviter. Oui, il m'a traduit sur moi interpréter un film en Nigeria. Akende musala ozonga amoni mwana makolongulu. Oye boule non dira la petite casque. Abeta mwana mena voix nini ya Mirador. Oui, mena loba na yo na nyatika yo makolongulu awa. Abeta mwana na bino ya mort. Oh tata boni pokomi ko beta biso bo. Mama tozali. Oh oui boma. Yes, il a donné téléphone à Molière. Yeah. Na société to ya bwe ko. Ai kuruna. Oh. Otala la Molière. Na société tosobika. Basi na ram. Oseka. Ozo se père nango. Comment le succès? Succès. Soit sali une semaine voilà c'était la Molière à la lèche. Bano bako beta ka biso masete na nzela soki amoni yo na téléphone bango. Oui bisenga 20. Ça ba suki. Bonjour. My baby. My baby. Oh, mon cœur de moi. Mon cœur. Chérie de moi. Chérie de moi. Oh, chérie. Oh, cœur. Oh, chérie. Oh, chérie. Papa, mon bal n'a rien. On est qui m'a gambali bala. Hein? Bendo. Papa. Si ozo silika awa. Keleki no ba sento ngo sala makamba. Mutatia. Wenge zemi ye wana. Moto ajemi sande ko na yo yeyo. Yo pe ko ya ka bebe ko. Pomba. Tu
c'était 2 personnes, famille moko. N'importe quoi. Bende. Pomba yarana. OK, non, peut-être que le ba makambo. Et ya makambo to ko bongisa pe ba ko retirer ça. Oyo bosali Ernest. Filme Ernest. Mwana mwindu. Kikamuni bosola. Mwana mwindu. Onini nga na omona na yebi te. Yebi expliquer nga na bien. Muto nga na zwa temps yo sola ni na téléphone ezange grande sœur nanga. Mamu osakana ngai. Yo, bête. Mama. Osakana ngai. Osakana ngai te. Mwana mwindu. Mwana mwindu. Yebi te expliquer nga na muto nga na sola kana ye. Otala ngai. Yo lo bakana nga ke moi na poto za grande sœur nanga. Oju yaya, oju leki. Moi c'est moi poto ye. Bon na iba za grande sœur. Sorry. To sala to bimaka na téléphone, tout ça va peine vidéo bolingo. Mwana mwindu. Tout ça c'est toi papa. Et ça papa nini on Les alliés là, papa. On tient là no mon côté. Bololé, ta bololé. Quelle erreur. N'importe quoi. Oncle. Il est belardo. Comment? OK tiki nga bonne. Mwenge. Mwana na Yembe balo nanga. Na mobalo nga na façonné. Donc mbongo nyonso nga pesa ka mwana mwindu. Yebundo la kitsa kaina. Omoni mbongo tindela tanga na reyo na ngotindela mbali yabo. Nani eza problème te. Boza bana na kolemba bino te. Papa. Félicitations à mobile. Le côté na poto, le côté na kisasa. Mais bato ozokosa bana ngai. Non mais mona l'état. Na okangisa yote. Mais na okangisa oyo ememisi ngambo. Papa. Hello papa. Toi ya kende bebo. Kende